manque ya baargument. Bando bandi ozofinga nga eloko ya malonga te. Jael Show, bando bando ofinga eloko ya malonga te. Est ce que wana eza mafinga? Leka mobali na yo akangaka yo zoba, mobali okomona mosala bango te. Toza na kati ya famille, ambiance, ça c'est l'ambiance du famille, hein? Ambiance ya yo oyebi yango te. Est ce que yo bandako oza ntango ozali na Kofi, leki ya Kofi oyo azalaka na Londres, leki ya Kofi oyo azalaka na Londres, tata mwasi ya badidi Stone, bobanda oseka na ye, atikala kosekiso ntango olinganaka na mopao. Kombo aleki ya Kofi ya mwasi wana nani? Ah, kombo aleki ya Kofi azalaka masiemisa semeka sindio, kombo ne nani ya mwasi, mama o nani? Ah, bokomelanga kombo aleki ya Kofi, pardon. Mama Rifa, merci. Est ce que yo na Mama Rifa bobandaki kobengana, boseka, okosela Mama Rifa makambo o nga na Mama Rifa tobandaki kobengana? Mama Rifa otindelanga mbongo, ozoforce kaka bato bayeba ke bosolola na Mama Rifa, mais place bosolola na Mama Rifa tomona te. Mais sikoyo yo ozalaka naka onga mwasi Kofi, Mama Rifa oyebi nga. Sikoyo nga nazalaka na bapreuve mpo Fabrice akoloba te. Soki lelo Fabrice simi te alobake oui, Bodrik, yo oyebi nga, tobandaki kostaffe. Botala bavideo nga na Bodrik. Nga naza na bapreuve ke naa naleka mobali na nga, toseka, tomela, tosala bablague, tokenda babwati. Wapi ya yo matière na Mama Rifa? Fi azanga matière na basemeki ye. Yaya, yoka ya yo na monoko. Bando bando olobaka makambo na monoko, bapreuve ya makambo olobeka ezalaka te. Nga na bapreuve, bapreuve na nga c'est Bodrik. Ozomona avec bapreuve, tolia, tomela. Soki namoni Bodrik na ndako ya mbanda azokende kolia fufu mpa mbanda na ngai, na koya na kotomboka. Bodrik ezalaka te, okokende te. Soki ya na memi mpa mbanda na bokolia fufu ndenge ngai na oyo tozalaka, mpo ani tozalaka bien. Donc akoma kobanga na kokende. Ata ya nalinga memi baki olia fufu na ndako ya mbanda, olinga te, mpo ayebi ke Manuela camarade na nga, mwasi ya na nga, tozalaka bien, aolinga te. Sikoyo yo Mama Rifa, tiela biso bamatière. Mwasi ya Kofi, lakisa biso ndenge ozalaka na Mama Rifa, nde banda oswa na Mama Rifa bien. Lakisa biso bapapier ya Western Union oyo Mama Rifa bandoki otiela yo, eh, etanke mwasi aya na ye. Sia oka nde jaloux boye, okɔtaka mpena na TikTok nango, otala mobali asukola ye mwasi makolo. Fabrice asalaki boye na mwasi na ye, bakendaki boye, mwasi alalelaki ye, bakendaki na jonga, baosala shisha. Ye olandi nyonso wana, oyo kobeta yango. Nga mona tiango na mire na nga ti masolo ozobeta eza matière te. Masolo ozobeta eza vie de couple na nga, vie de foyer na nga, makambo eleka na vie de couple na nga nde tozovivre, tozo enjoy. C'est la vie. Tant que toza bajeune, il faut profiter. Après awa eza liwa, après liwa toyeba oyo ekomela biso te. Donc alors faut toprofite na olia mobali ya mosuni. Ngaka nde ofingi mobali na nga, naa na besoin namona mobali na yo. Tant que oza na mobali te, Golf Kizola, okofingama mpo na mibali ya Jael. Mpo na minute oyo, mobali oyo aza référence ya Jael na mibali eza kaka Golf Kizola. Soki omoni ke Golf te, yaka tia foto ya tata bana no mutu kisimbi, masoko efungwama na Afrique du Sud, oyo aserva masanga na banganda. Bimiselanga tata bana na yo, totala elongi na ye. Atelemi, alati habillé bien, batie Fabrice na nga. Soki akolia tata bana no masoko solo te, oyo balalaka ya deux fois deux. Tata bana no na Afrique ezalaka deux fois deux fois ti. Botapote live, s'il vous plaît, bosécuriser live. Merci na batapotage, bandeko na nga, Tata bana no azalaka na Afrique d'ici, balalaki na nsima, aka deux fois deux fois ti, Deux fois deux fois. Bimisa tata bana wana. Yo kofinga mobali lokwa Fabrice, yo yo mwasi batata mibimba, basa mikolo, bamikuli mutu bazwaka yo, bamikuli nde balongolaka yo soif, babwaka eloko, bafibisaka plan. Yo tala elongi ndenge ekei, maa mobimba, maa koko, mais soi disant jeune fille, hein? Abotana tata mibale: abotana Christian Newman, abotana tata wana nabosanaka nkombo, oyo azalaka deux fois deux fois, masoko minene lokwa mwa mwasi. Ofingaka ms masoko minene. Tata bana ndo makambo nyonso ezalaka na vie na yo, makambo okokuta yango na mibale oyo babotana yo, yango ofinga yango ms masoko minene. Eza tata bana na yo ti. Tata mwana no azalaka na Afrique du Sud wana, oyo aservaka na babar, oyo azalaka deux fois deux fois, ye nde moto azalaka masoko minene, balalaki na baninga basi ti. Tala tata bana no aleki nga na masoko. Tata bana no aleki nga na masoko. Tala mwana mobali aleki nga na, tala lisoko monene, lisoko kilo, osanti ke bamai na batofina. Tata bana no apola na kati. Omoni tata bana no atekaka na bara, pola na kati, masoko ezovimba, bamai ya baninga mibale etikala ye na nsima, evimbisa ye masoko. Tala lisoko moko monene, ekozala ta lokwa mopende. Tala lisoko, mobali akozala lisoko bongo lokwa tata bana na yo. Jael Show, ofingaki ms ti, ofingi ms na esprit. Tata bana na oyo aza lisoko monene, lisoko efungwama. Mobali asukola de madusu, soki aniki liboso te, aniki na nsima. Sia pata yo, naozela yo, foya Tobimisa bafoto. Kofingaka bato te ke obombi ya yo mobali, alo yo ofingi mibala baninga te. Kofingaka na loyenge te. Bimisa tata bana na yo. Bimisa mobali oyo yo kobimisa oyo akoleka mobali na nga Fabrice. Banda lelo ti lobi kaka bagwa batata. Kana elongi ya golf. Yebisa na golf abana olinga suki. Alinga mwa suki ndambo po eh, ba façon babuki wana oyo golf akataka ezalaki lelo te. Ata ba vie na biso ya mikolo bakata bongo te. Aigle kutu a mukolo mais tala so akati mama na ligne golf mibali bakoma lelo mwa ligne. Changer mwa modèle ya suki. Basuki ya kala ya bato ya kala. Golf soko oyo kodrague nga ata na ndoto na kolingo te na olamuka ma au nom de Jésus na sutuki. Tala Géa Lisho. Mibali osutukela ba golf. Mibala malonga yo moni golf. Olandi na restaurant. Mwa kikuku ya restaurant naza nango kasi aza na mbongo. Agani combien golf? Restaurant ekotelaka combien mutu nzala asufraka. Ye moko kutu abakisa asu mbongo na loyer. Ba restaurant eza ebele wana ba château rouge partout. Golf ana mbongo nini ebimaka na restaurant. Il faut monaka bino ba fibo outaka Afrique eh. Oyoki ka mon restaurant. Tellement maman no aza muteki kwanga oyoki ka restaurant. C'est ka gagnaka beaucoup. Agagnaka ne eloko ta ne eloko agagnaka te restaurant ba congolais. Azwaka te. Bato bazwaka bambongo ba vero mangoi bayebani bakangi ba bakanga ba masolo na Paris neti golf eloko te mukala. Mukala ya wenge. Alingaka faire comprendre bato ke ye na wenge nde naza na producteur. Golf ata na mbongo ozala producteur. Ayiba ayiba brigade 20 000 euros ya brigade. Bazozela ye. Mama Sylvie Mampata mela ye mbongo ti lelo apesa te. Ale mutu abongo eloko abongo yo Jael osutukeli ye. Oya kofinga. Sia! Ya lisho na ozela okota live, kota na koya. Nga na répondaka ba ennemi na nga, mukolo nga na lingi na répondre na répondre. Nga ba imposa nga te. Nga nde na imposaka. Soko ofingi nga lelo, nakoya mokolo Nzambe alingi na ya na ye na fingi yo. D'accord? Merci beaucoup na bashu. Guerre eza makasi. En tout cas, public oyo elandaka biso. Manuela Kitoko. Rando ya Jael Lisho na Manuela. Jael, yo na nga makile kotanga na rando oyo. Yo soko omonaka bato nyonso baza ba boduka. Mutu nyonso aza nana boduka te. Yo, qui tout double. Il faut se préparer na tout. Tokoswana na matériel. Tokoswana na munoko, tokoswana na mbongo, tokoswana na elamba, tokoswana na saki na kabelo, na suka nango makofi. Rando na biso ekendaka bongo. Tuna ya na yo, tuna bato nyonso oyo oyebi na internet ya rando, tuna ba Zosiane, tuna bato nyonso. Biso rando na biso eloko ya bana Afriki te, tobwakela mbasu, tobwakela boye te. Rando na biso ekendaka bagarre, fo tobunda. Soko ofingi fo ozala na mbango, ofingi jo na nga, ofingi bana na nga, mokolo tokokutana fo tobagare. Soko ya makasi obeti nga, soko obeti nga mpe na tombo na pupoli makolo, naleki. Mais ndenge nga nayebeli yo, nde namona yo, Jael Show, na clôturer jubilé. Mpo namoni lokola rando yango eke bien na bino bato boutaka Kinshasa. Oyo bino bana poto boenvia. Ya na o Chantal oke na na ya na na meilleur ami na bolamu eleki ebele. Bango bakutana na nini na fere baobunda. Babaki deya programme na bango. Chantal na fille ya Kinshasa babunda na nini na fere. Omona ba équipe ya poto eh. Tango ozoya ya Chantal, ya Chantal, ya Chantal, ya Chantal okotela, ya Chantal okotela to eza rando poto na Afrique. Camarade no bolamu eleki ebele na Chantal bitumba na bango baotia na bambeli. Omoni mbeli, baokotisa na bambeli jour ya concert à Ferre. Wana deya toyebi. Nga na yo pe yo uti Kinshasa. Nga na mwana poto. Nga na yo pe ekozala bagarre poto na mutu awuti Kin. Donc c'est préparé que awa ma yo te eza te. Mabe eza makasi Jael. Nga na kobeta yo. Nazo assurer na kobeta yo kana makofi te. Public oyo ezolanda biso bokozala ba témoin. Bino wana pe ka bo commenter to vanda ko ata na ba boloko eh to ba tindela biso ba message tango to benga na bandako ba expliquer yaya public eloba mwana pa lekisi il fallait ka suka boye. Nayebi ndenge Jael Show, nayebi ndenge communauté et communauté et commenter 50-50. Mwana alekisi. Ah Manuela saleka basaleka malamu nde bakati ye pota. Il fallait ka suka boye. Ah Manuela boye te. Bandeko na nga ba fille ba internet ba fille ba ndoki. Ya ba okanga biso ba ndoki. Mais Jael Show non sepeliso. Tant toloba ngo toloba ngo pe boye te. Joselle mukola katananga awa pa Chantal. Balakaka ye. Mama Bizengi tango azwaka ba couteau. Tolakaka pe ka tolakaka ka boye. Mukolo na nga nabeta bato na okata suki. Ngomoni Jael. Omoni rando na biso tolobaka ndenge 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 tosala ba blague. Omoni mukolo na bunda bato mabele longwa. Tozalaka pe kaka na life. Na nayebi yango na ndo fungola mèche. Nazalaka na mèche. Na ofungola mèche. Allo vie. Na musika caméra. Allo viens na mosika caméra. Allo. Eh, na nga mosika caméra, eh, bato bayoki yo te. Kitoko na kati. Eh, mikolo nakoma obanga mpo basongisongi bavoi bato ekotaka na banini eh, nakoma opusana na ngai donc jea lisho bato baa na life na nga nga mandela kitoko kolanda kitoko na nga te mama na kuluna mama na kuluna oyo oh, mobali rate garçon rate donc mokolo nabeta bato na palais na nga nga alingaka bamatière etikala omoni toloba tolobaka lokola blague na banofungola suki mokolo nayebisa bato bakanelaka nga nde babe obeta nga nayebi na naobeta bino lelo naofungola suki en pleine life ka boye communauté ezalaka boye naofungola barasta naofungola barasi na bike emoni bino mama bizengi na fi angola omoni bino makila etanga ezala ya nga te mpo puissance ya parole nga so nake bitumba na oloba teke baoboma nga moni nga nde nake boye nayebi ke nga fo nabeta eloko moko boye mpo yo ozala na kapasite ozongisa te donc bamatière na nga naoloba nayelaka motu ni mbeli ni eloko mais oyo naokutana yango na otya mama na kuluna mille esprit ntango nalobaka noke moninga mwasi alongwa libelo mobimba oyo oyo elongwa sere na yo oyo boza na ye alakisi mikolo oyo bapota manuel atya ye akotisa ye biloko donc oya na bitumba na bagare na mutu ke so nasimbi na otya mama na kuluna mama na mille esprit gel show omoni yo naolako elongi naolako elongi parce que so natie mokongo oya eloko te eloko te eloko te omoni adresse no nalakisako manuela kitoko na espace ya deux jours nayebi palais na o manuela kitoko naotya yo naotya yo mpe ta naotya yo mpo toofingana te ne attention n'y a pas d'intention mpo si tofinga tozofingana intimidation eke ezongi mais ntango tofingana wi tofingana mokolo ngai mpe natya bato biloko na banda bakendaka na preuve yango ti mandela alobi boya shenga boya shenga na kosala boye baya mpe ti elobaka eloko te ya bagarre jael sho azotya monoko ti otya monoko na kamera fo ye bosamba ti naoloba mpo epa oloba te oloba naza victime te ya ofinga ngai na ofinga mais naolako jael show Yo nanu namona place obunda te. Yo nanu otika bilembo na internet te. Nga natika ba mamero. Josiane oyo oza na ye nakendela ye ti na ndaku. Abengela nga la police na banda mbangu kuna mwisi ya zaza. Yo soki nazwi yo. Yo tozongaka na internet awa. Tokozonga communauté. Jali show. Nga na na besoin faut pesa nga rage. Na na besoin rage. Omoni rage. Nalinga moto apesa nga rage mpo ntango naosala oyo eyoma yaya batuna la police atuna madame tu es seule c'est toi qui as fait ça yo ya elongi promesse eza elongi ni na nzoto ni na lipeka ni eloko na elongi na determine no na elongi mpo soki ovandi na miroir ovandi mpena na miroir il faut lotaka manuela kitoko omoni bavideo na osala etikala na bapage omoni assurance na oloba nao nakangi yo te na na rage na omena nazwi yango bien te ngona ojwa yo oyo oh, mwana mobali soso ya mboka tuna mamingeni mamingeni ajudoka eh? na repetaka bino oza na poids mamingeni te mamingeni oyo nakotisa biloko na fi angola bajudoka bata makasi bapomba tala maminge na na nzota kisi nzora ngaka na kinzota kimomi yanke na nzota basi mobali na nzota basi kolanda oyo te jael na odundiso public oyo ezokoso omoni balibone maminge na zoka libone moko aya na ndako te moto amanifesta mpe aza te mutu mpe akoleka te oyo bamanifeste mi josé bakata mi josé potati jali oza monoko lokola mi josé bakata mi josé awa communauté na na marche moto amarche aza te balibone bazalaka na ndako yaya yaya kolekisaka mayele te osala no barando ofinga na baorchestre ebele moto asukisi eza motu moko ayebi monde ya miziki te naosepela no eh. ofinga no na monde ya miziki ni bakulu na miziki basala basala faux so moto asala faux a moto ayebi monde ya miziki te nga na boduka te na badiata te oyo baza leluya men petit moko aya aleki afingi nga sikoyo na mwana mwasi na na libele lokola yo na na masoko lokola yo na sumba bana lokola yo donc okotyanga mokongo na se te nga so otie nga mokongo na se seke ntango naokufa me naokufa ye mpo otikali na bapagai donc nga moninga mwasi obamba nga na se te soki kutu motu lokola mami ngeni akuba tala mami botalaka mami ngeni bien Na repetelaka bino na internet. À part nga moto abeta mami ngeni na internet aza te. À part moi Manuela. Mami ngeni na internet po beta ye na ba fille tout bosala na internet moto aza te. Loba ezala Zena Mongita. Zena Mongita grand judoka. Nga moto ya makasi aloba te mpo nga na beta nalobaka makambo nabetaka naloka gloria olangi gloria so akaneli otali gloria kuba obeta eloba manuela moko abunda te manuela moko asala bapagai te o oh, manuela moto ya bapagai jali show nga na orando ti piken piken yo fo ya soko ye nga nazwi ta na koya lisusu moto ya sida e na olinga kokanga mene na nzoto eza swanga ye fo azwa biloko ya mosika ozwa biloko ya mosika mpo na nzoto Esimba to yo oswa nga botiki nga na sida nga fona ntango na obunda no fona alata ba combinaison lokola fia ya Kinshasa ndenge alataka ba makaku wana ekangaka nzoto mpo ntango olinga oswa nga loboko okutana nao na elamba makaku o comprendre donc yo na ozela okota live soki osisi kofinga soki nalali nalamuki ba matière no ebele ekoti nakoya ba gros bisous na bino ba chouchou ya Manuela mwasi alongwa bo akoma ndenge mama bana 5 mwasi alongwa boye akoma ndenge nini eh? te eh, fa, warrior phantom makila ne tokozwa yango na nzoto te fo kolata makaku il faut kolata makaku oyo fia kinshasa alataka ya bavere wana bacombinaison wana ya minene mpo moto ya sida ata aswi yo akoswa likolo ya makaku wana ezalaka kilo sida ekota te na minu jala amona na moto ya minu makasi loyo olanga alandaka akimaka mbangu te amuta bitumba te moto ya bitumba na internet oyebi ba Chantal babundaka Josiane abundaka Ngena abundaka bato ya bitumba toyebi bato mpe babundaka te toyebi bango jael a parmi ya bato ya bitumba te a parmi ya bato ya ba bla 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 manuela kitoko mpe bato bayebi bovandi na internet oyo bowumeli boyebi biso na kimokolo te oyo boyebi biso ba 7 ans passé boyebi mpe moko na moko mille esprit nani yuma nani Donc oyo oh, Manuela kitoko jete natiaka mbanga mpo nayebi natiaka monoko mpo nayebi soki oye nakenda eyoma soki eyindi nafungolaka porte bomona biyoma ti natika biyoma yo so omona jael shoki abeti mutu yo so omona jael so akendelaki mutu tokaka jael afinga mabona maka yo kobebisa balo reputation bato na obima na mibala bato jael shosi boyokani na bitumba mais Manuela badegani bomona donc oyo na mingi oloba eza te oyo mwana mutetela manuela kitoko mwasi alongwa boye akoma ndenge nini motema fabrice eh, babi bodrik muteba mobala pembe mobala aleki basi na beauté yoka na famille mibali baoleka basi na beauté yaya naleki na beauté leki aleki na beauté babi vie na nga leslie leslie zola bambote esika ozali vraiment merci beaucoup na bachou warrior phantom.